Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. Congofrance.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com. Un grand merci à tous les téléspectateurs de ici, c'est Paris sur www.congofrance.com. C'est à chez moi, Didi Pumba. Balobi, mon artiste derrière la caméra, Tracy pour la même magique. Oyo alingi na ye te acréé mokili na ye nora justement saka charisme na yo oyebi awa toa na bondo, précisément toa na bloc, toa na Bandal, c'est Paris, mboka oyo, ville oyo ebimisa baartiste, baFally Ipupa, baEmeneya, baJB Mpiana. Voilà, toyambi lelo Pacho RFI, tobeta na okatimini parce que là déjà oti Paris, sango ne ezoyokana to Pacho RFI, chef coutumier. Tomone nanu parce que tosolola baévénement toleka na mboka na biso. Tokoyamba Pacho RFI, azalaka kaka boye, azalaka kaka boye muna e. Bonjour, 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 bonjour. Comment na sika wana, chef coutumier? Bonjour, bonjour Nora Digital. Bonjour na bana poto tout, la Congo France. Na yemoko boss des boss Didi Kipuma. Oyo quand même pas fan ça masolo. Pas tozali awa, eza place moko, place ya banka. Place oyo esala masolo ezala. Ato na bloc commercial. Place oyo esala ba wenge, esala Victor Ela Sion. Soko ka kin kesala boka chez Felibe na Bandal. Boso komona ngo za na sima awa. Place oyo eza place moko touristique, ya place moko ya mystique. Soko oleki awa te, ça veut dire que confirmé na kini te. Soko olie taba bloc te, ça veut dire que confirmé na kini te. Eza Pacho Refi, chef coutumier, mbanga ndeti na film étoile de vie. O bana Bruxelles, bozala calme. Rachel Kanda, Aminata la Cissé, Timo Balerezo, le plus demandé, fil optique number one oyo akangi poto na Aminata Cissé na nganda likelele. Bango to bafandi liboki ya mbika, baza kotala Pacho Refi. Tuna baquestion mpo naza prêt na méchant danger. Babi mpe nde mbanga danger, problème nde babi mbanga eleki. Mbanga fo ezala, fo mbanga. Nazopesa na mise en garde na tous les journalistes internet. Ils commencent à raconter de n'importe quoi au nom du Pacho Refi. Ils commencent, bajournaliste internet, napesa bango mise en garde. Nga naza Pacho Refi, chef coutumier, nkaya solo, grand bouliste, stratège, donc na niveau ya likolo nabetaka world apocalypse. Bela ayebi makambo oyo ya bajournaliste oyo balekana na TV te, bazwa formation journalistique te, babimaka na ndenge ya dans le vide, baza komeka magie, bakozwa double magie mpo naza na méchant ya kosaka, naza na méchant. Napesi bango na mise en garde. Ok, bapesi ba mise en garde epai ya Pacho Refi. Pacho Refi, sikoyo makambo euti koleka ya Kofi Olomide a mopa mokonzi, match yango mpe tie na se, mais oyebi baartiste quatrième génération ipare basangani mpo na match ya vie na se. Yo olobi nini? Naza kopesa bamusicien quatrième génération tout mise en garde parce que commence à déconner. Comment fait-il, Kofi Olomide jamais atikala jamais kozala na conflit na bamusicien. Ye azalaka populaire na bamusicien, alingaka bamusicien, bamusicien nde bazolinga ye te mpo aza na mbongo, aza na relation, aza na vie, aza na goût, aza na elengi. Yango basanganaki lobi na Maisha Park, balobi ke faut badiminuer Kofi, il faut quand même Kofi Olomide banuire ye, fa kita. Ah bon? Mais bakonuire mutu oyo d'abord aza icône de la musique congolaise na Afrique mobimba, bandima ye, mutu oyo alakisa biso Bercy. Bercy oyo bamindele babangaka kobeta, osoka bamindele babangaka kobeta Bercy, mais ye affronta Bercy sans publicité, sans communiquer na TV, aniata yango plein ndeti na film, aniata Olympia, aniata Zénith. Osoka mpala aniata, premier Congolais ya Afrique centrale abeta na États-Unis, bato baya ebele lokola Kofi Olomide azala te. Oh, bonjour pasteur, oh, pasteur Élysée. Osambelaka? Nga asambelaka grand, nga d'abord na prophète, naza prophète, naza voyant, namonaka makambo, nalotaka so naosanti. Nganga nana te, chef coutumier susu. Naza na pouvoir ancestral parce que nabotama na 11e mois, nakoma na 12e mois, na pouvoir kosala na mpe na méchant bife onga na méchant. Ça veut dire que napesa mise en garde na bamusicien ya quatrième génération, commence à déconner. Kofi Olomide na moninga na bango te. Kofi alobaka anglais, alobaka français mpo ayebi. Mais nakosenga lisusu nokola yuma moko ya député azomeka na Kofi, aza impopulaire, asila chaîne ne pola. Wana nani? Yuma wana député. Nde nani? Asila. Wana nani? Ameka stade, bato baya te. Zak. Kombo na nayebi yango te, ngai nayebi kombo moko boye ezala na Bible, mais nazoyebisa kaka na bato oyo baza komeka na Kofi na bayuma wana. Ok, merci. Voilà, sikoyo makambo ya Kofi Olomide, faut tozongela yango susu, faut tovanda parce que yo ya moto ya Kofi Olomide. Sikoyo nde eza boye. Ngai naza moto ya Kofi Olomide te, mais naza moto oyo d'abord nyonso. Kofi Olomide, c'est mon grand frère, parce que nazomona bato bango sakane trop. Bato bango kosakane trop. Ye un fou awa aza na Ngola. Atindeli nga message ya kofinga. Soki abandi kofinga nga, mpe na kofinga ye. Nayebisi moto wana. Ofinga, ozongiseli ye. Na répondre nga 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 so finga na 11h, 11h5 na répondre mbala moko. Mpo naza na vitesse ya TGV. Ça veut dire que ndenge nazoleka, nauti ko renforcer biloko ya world ya sika. Parce que lokola Héritier azobimisa album, lokola Koffi Olomide azobimisa nzembo ayembaki na makala, il faut na renforcer yango mpo ekanga mokili. Félix Wazekwa, yo oyebi film oza kocontinue. Félix Wazekwa, mpo nazolela mikolo mabe bavere bazopesa. Naza kolela mpe DJ Lacoste Maïfoudre, pire petit ya Koffi Olomide, Babi Nome, pire petit ya Koffi Olomide, Héritier Watanabe, pire petit ya Koffi Olomide. Ah, mango nde yango oyo Koffi Olomide mpe arécupéré bana bato Wera. Arécupéré bango te, bango bango po Wera Arécupéra Fally te. Zela, Wera d'abord ere asalaka Wenge Musica Maison Mère, nana tia ye poise? Koffi Olomide. Bona panza. Moto apanza yango eza bango mpo bazali na soif de pouvoir. Balinga basala partage pour lelo. So osali partage te, JB nga azala riche. Mais aujourd'hui, vous voyez que Werrason, il est devenu ambassadeur de la paix, asali fondation, aza na stabilité, aza na impact. Lelo monde entier, Werrason abeta Bercy, abeta Zénith, dégâts matériels, affronta bastade. Lelo gouvernement so eza na bafaire, basutenaka Wera. Naza kolela camionnette Mola, descendant Simo Kimbangu. Yo oyebi naza na méchant, na méchant lelo mabe. Naza koyebisa moto wana Ngola, monsieur, faites attention avec moi. Il m'a envoyé les messages pour me dire que il va m'attaquer. Je l'attends, il va de m'attaquer, na répondre, mais na minute oyo naza na renforcer biloko ya sika. Soki ameki, bako refouler na Ngola, acomprendre te nde barefoule awa po mikolo na biloko ya sika. Ok. Bon, voilà, voilà, te zela, zela, tia na se, zela. Sikoyo Héritier Watanabe, album fallait bima le 19, non? Soki le Le 9 29 août. Le 29 août. Sikoyo album yango na ebimi te, nzembo mpe abe bisimbi nango bm esimbi. Yo sikoyo olobi nini? Album ya Héritier d'abord, Héritier d'abord, Héritier ndenge aza wana, Héritier Watanabe ndenge aza wana, aza na problème nanu d'abord ya spirituel. Ça veut dire quoi? Ndeni? Aza na problème spirituel ndenge aza alalaka te. Baoloka ye, baoloka ye. Bazobundisa ye na niveau moko ya kosakana te. Babundisi no d'abord orchestre na ye na Angola, babundisi d'abord likambo ya mokanda na ye. Nzambe alongi bango. Bake kobundisa lisusu d'abord na sortie officielle. Toza konégocie na planète, na planète. Ngasi nakotaki, nasali voyage astral, na contrôle ye moko ndenge aza na États-Unis. Azwi déjà bague magique, asimbi yango déjà na clair. Azoya, azopesa mot d'ordre po album ebima. Bokoyoka banzembo ayembi Tete Kabwe, banzembo ayembeli grand prêtre Eliko Nzinga, Jean Dominique Okemba Rumbo Demba. Asangisi Madilu, asangisi Koffi Olomide, asangisi Werrason, asangisi King Kester, ake na bango na world. Ça veut dire aye na méchant ya kosala mpe na méchant mpe mbanga eza kocontinue. Tunanga baquestion. Voilà, bocomprendre kaka Adam Siluzolo kasi bibinda Pache Refi. Voilà, Pache Refi. Sikoyo nde eza boye, okoteli wata, okoteli Koffi Olomide. Sikoyo yo balobi mpe mbanga eleki. Problème eza nini? Koffi asali nini? Koffi asali yo mbanga eleki, okoma fier. Babi yo fier ebele. Te, mais naza fier te, mais Koffi Olomide ayebi koyemba. Bapale babi banosima bandako, babi mutu akoloba lisusu aza te. Ngai na souffra trop na vie. Papa na nga te, mama na nga te, famille na nga te, ndeko na nga te, camarade na nga te asomelanga bandako. Nga moko, mayele na nga, intelligence, économie nasala nde nasomba bandako wana. Nasombi pour mes enfants. Soki nazala, soki natiki TV bi nakozala so na mokili te, bana bakenda kosenga na TV te. Yango nasala effort mpo nalonga nzala. Ça veut dire que naza nka, naza bulise stratège, leki André Kimbuta osomele bogala tous les gouverneurs, leki ya motemo na Godard. Nazomene bango, naza na méchant, naza na méchant. Nazoyebisa bato wana oyo bino to bosangani liboka mbika, bodimile Koffi, bokoka ye te. Bato badimile Koffi, bokoka Koffi te. Bakokoka ye te. Donc nayebi soki nzembo ayembi na kasho eza dégâts. Tala, balingi bapanza, balingi bapanza Koffi na bacamarade na ye, mais Nzambe telema aza juste, akomi koconfondre bango. Bazwi 5 photo moko ya lokuta, batia, esimbi te. Isebola na Koffi a bonne relation, famille ya Koffi Olomide. Isebola, aza no calme, oza famille ya Koffi Olomide. Maître Guter Zugambundu, famille ya Koffi Olomide. Eye nde bato mosusu Koffi Olomide asala bango. Okomika moto ya Koffi Olomide mpe nde. Ngai soki ofingi Koffi na 11h, 11h5 na répondre. Okomi mpe to Koffi yo. Nalobi oyo eza sikoyo makambo ekomi ya famille. Eza Héritier ndenge aza wana. Soki oteke Héritier na butu, nga fela. Bongo JB? JB Mpiana, JB Mpiana na négocie te, nazo négocie no na minute. Comme ne esimbi, osimbi te. Makambo JB, JB ndenge aza wana, aza grand prêtre yeko pole, papa chéri, mokonzi ya bawenge oyo asala bato bazala, oyo afandisa tempo, oyo afandisa world, premier musicien oyo ayela biso luxe ya kofanda na bourgeoisie, komela champagne. Yo moko aza voisin Koffi Olomide na entrée wana mofu. Tala palais, eleki ya baministre, eleki ya bato ebele. Yo olinga na baartiste nyonso nde na moni, parce que moto nyonso oboyi no motu. Nga nde nalingi te ke bachrétien so bamusicien na biso ya Congo, parce que baivoirien bazomene biso, basénégalais bazomene biso. Toza kozonga nsima. Nde bakabwana, yo olobi nini? Ngai nalingi bakabwana te, bango to basangana. Verckys Kiamuangana asalisi bango te, atindeli bango deja bainvitation. Verckys Kiamuangana atindeli bango bainvitation. Il faut baobéir na Kofi. Tous les musiciens, faut baya na réunion. On n'a pas besoin de polémique, on n'a pas besoin de séparation, on a besoin que la musique congolaise ait avancé parce que la musique est moi nsima po to tobetaka susu te, tout ekufa. Il faut tosonga, tosonga biso biso liboka mbika po tosolola. Ouais, je confirme, Bifo Yonga le propriétaire, Isebola yo yebi Mama Wifa na Londres, tala bana oyebi ke na poto na bacomédienne tout, moto aleki Fatu Miracle na kitoko aza te. A vrai momi ti na se nayebi te. Ok, sikoyo na biya tozongi su pache refi. Sikoyo makambo ndenge mwana mwasi ana salir 00243. Nani nani zo photo nani? Ya Wuli Musheni. Naza koyebisa mama wana, omoni na poto bato ebele baa na retard ya raisonnement, bazo perdre de vitesse. Bato bana poto mosusu bakoexcuse nga, ata bamama bakoexcuse nga. Soki oza mpena vrai Kinois, vrai Kinoise, oza mpena motu okende na poto koluka mpo koma grand, okosali koma motu te. Moni baicône ya musique congolaise, c'est Wuli Musheni, koda mboka oyo azwaka charge ya bajournaliste, bajeune, apesaka bango mosala, ayaka na composition, astabilize bango. Mama wana alingi ayebana na nkombo ya Wuli Musheni. Sœur wana asali effort mpo ayebana, koma ayebana te, boko ezanga nkombo na nsima 00243. Ayini mpo batia ye ka. Mpo bana afutaki mbongo. D'abord mama na expliqué no. D'abord mama wana abala mundele. Mundele wana d'abord ateka basoso. Basoso yango tellement ezalaki kokufa, il fallait ya na Kisasa. Oyebi ke gouvernement congolais eboyaki basoso eza na eza ma grippe aviaire, baboyaki yango. Na jalousie wana ke ataliki Wuli Musheni ayaki na Kisasa mpo asala ye, azwela ye mikanda ya fondation, apesa ye mituka na ye. Kolouer jeep par jour na Kisasa, c'est 500 $. Jeep oyo omona etambola boye, oyo eza climatisé, makambo mutu. Wuli Musheni apesa yango ofele, aloja ye awa na Kisasa, apesa ye relation, amema mpe na komi, asala na mikanda. Mais na grande surprise, il a invité Wuli Musheni na niveau ya Suisse, que yo invité mutu na suka na boîte, okomisa mutu afuta champagne. Ezalaka ndenge wana? Ezalaka ndenge wana te. Ça veut dire que Wuli Musheni atali ke non, ataki aza nka mpo basali nkombo na ye te, atindi bato ya bureau awa bazongisa 500 $ ya champagne mpona kogarder toujours dignité. Mais ye sikoyo alingi ke Musheni atiela yango na Western Union mpo azwa barelevé bancaire wana, aleka. Voilà te, mpo aleka wana te. Bongo makambo nayesaki bino ya lokuta depo mama na akebuka seda Kofi. Kofi ya moninga ne, Kofi ayebi ye. Kati da Rosa, est Kofi ayebi ye? Ana Maitidi, Christian Konda Radar, est Kofi ayebi ye? Guilhem Ayindu, le beau gars de tous les sapeurs de Paris, Guilhem Ayindu, est ce que Kofi Olomide ayebi mama wana? Fiston Manisa, est ce que Kofi Olomide ayebi? Rodi Kantouf, Kofi ayebi te? Azoluka na yebana. Eza noko yo digital nora, oza na kina, osati mpepe te, tuna nde baquestion. Pati wana azota mingi ya te. Lelo fo tosuka, lobi tobanda esu première, deuxième partie, parce que tokokende Werrason na obeta lelo. Ah, de la forêt. Ah. Tiens, tomochi te message asuka wana ngo oloba eza nini? Ouais, force plus forte la force muke panga na munu. Donc rrr, ya yebi par rapport à par rapport de la force okutani obetika rrr, tout la massa. Soko soko de la forêt tiaka rrr, oyo katimini ayebi kati ya mboka po tozokonde. Ngai pati oyo refi nasalaka nde business. J'ai soutenu Céléo Scram, j'ai soutenu Ferre Gola, Jésus de Nuance, le capitaine qui amène rumba congolaise au port na soutena ye. Je soutiens 100% Héritier Watanabe, la poule moto na tembe. Aza na kati ya États-Unis, affrontaki Bili awa, dégâts matériel. Bapocalypse bela basala, bapito lukaya baza wana, baserge Ibaka baza wana. Nayebi soki na niveau osangana te, base eza kofanda na niveau ya state air, azozonga mbala moko. 2017 Olympia de Paris nano esalama te na histoire mpe motembe ezali, ekosila te, ezocontinue toujours. Tembe ezali, bana poto, tembe eza kocontinue. Kabose esala force lamu, Kabose promotion, Kabose promotion. Nazoyoka te Didie Lacoste. Kabose oyokana. Te, nazoyoki te. Nga tuta oyoka kangi Paris na Paris, c'est bon. Tambola babeta te. Nayokaki na fiesta. Na ba awa na fiesta wapi? Oyo abwata ville. Ah, mais namonanga yoki te. Nazoyoka balikimbi balacoste. Te. Tozoyoka babrigade asobeta, mais Kabose ne promotion na sele yo mpe scram aza te. Me nzembo bayemi na Ferre featuring wana, na biso dega kindoki, na biso kindoki, kindoki na niveau osakana te. Bambote non, d'abord na bana poto ya propre, na bavrai momi ya Londres oyo azalaka songisongi te. Aminata la Cissé, aza Sénégalaise, azalaka na Londres. Mpo Aminata Cissé mo abimi na Bruxelles, ye wana te ya véritable, azalaka na Londres, vrai momi ya molai, ape ala tache te, ala bouton te, aza apakolaka siota 17 quoi, mpo angenga bato balula ye quoi. Babiso ya trop. Ba bisous ya to na Jenny Mungu, vrai momi, Meme Sifa na napesi ye mbote, Meme Sifa na Ottawa, na Chanel Amba na Afrique du Sud, na la fan club, bana Cape Town, bana Durban, bana Yeoville, mutu na ngai Eric, Eric azala Ken Piana, obike Ken Piana kei voyage, ba journaliste na pampamba oyo bafanda na ba studio babude Ken Piana, oyo journaliste na pampambo, il faut boyaka na bapale, botala bato bafandaka te. Ndeko na mwasi te, ndeko na mwasi wana fandi wana, deuxième ndako nanga eza pembeni na bango te. Ndeko na Toza na bandako. Naza na bandako, naza mpe na baconcession, naza na bilanga, naza na baconcession. So na bino ateka baconcession nango tongo te, ba 2 millions. Napesi numéro de contact: plus 43 89 53 48 057. Facebook, Pacho RFI, gentil gentil, mbanga net na film. Tala papier ambassadeur, mutu na ngai bife onga, Nicole, nani, Mireille Konde Caviar na Irlande, na King George, King George le grand manager, JJ Arnaud, bino tout na Irlande, big up quoi. Ok, merci beaucoup, Pacha Refi. Vraiment, Babi Mouna, artiste derrière la caméra, Nora du moi ça c'est quand on a Bandal, c'est Paris. On voit normalement que Nara Bongo, il y a Pepe qui bala yo, il y a Luzo Kinzi, mon ose la lar. Tracy Pro la même magie, ça sakana nango, Adam Suluzo le mwana suka Nzambe, chinois, balobi G Black, obeta bien tutu stock la na Kinshasa. Bien ngai, balobi Papson Izebonga, ya Ludovic Nganga. Vraiment match eza nango bien, boza ebele, bosola ngai nasola na bino, ya héritier, ya Wata, Jérémy Wata na Angola, Karine Bole na Angola, famille Bole tout, napesi mbote partout boza na monde entier. Naolingaka ya bino, osaka mosala na ngai, bocomprendre ngai la digi na Kinshasa, mwasi oyo Nzambe alekisa sukali, Nora Digital, babi grosse affaire na Lyon. Nora azolela kaka ndenge ozalaka gentil na ye. Babi Stéphanie Likumba be motema bem na Lyon, Jessica Tilanda, Chantal Bola, boza bien, ya Aimé Kyungu, Charlène Kyungu, Yagi Kyungu, voilà, ya Panla Beto, docteur Korchab, oza na Kinshasa avec ta femme Gisèle Beto et Dadi Lena, l'homme en or, Clarisse Lizarazu, Clarisse Lizarazu, mbote à toi, on est ensemble, mon artiste Sakana nango, ya dino image, ozo raté kaka, babi Francisco Bolingo, Lama Okita Poi, la Digi na Kinshasa, ya Jojo Vita, beta bien que match eza bien, balalit, Olavia Ngele, grosse mouli. Pacha Refa bi okeba na bino ano beta beta bino. Oya Glody Diasuka, la maman de Preston, Pacha Refa beta beta batawa. On est ensemble, bisous à vous. Je vous love tous. Toko mela toko lia. Babi ici c'est Paris, match ekende bien quoi. Nous on est bien. Congo France makambe ya bien. Elengi ya Congo. Voilà, match eza nango bien. Toko lia toko mela. Voilà. On est Tracy Pro, il y a papa na Preston. Bonjour papa na Preston. Oh, Nora Digital. Ici c'est Paris. Okomi na bacharisme, bando osala mariage, olata bague, banda bala, ai ai, papa na Preston, mobali ya sika 2016 abala Glodi Dasuka, baboti mwana mobali bongo bébé wana, le meilleur bébé année 2016. Mariage esimbi, match eza bien, tokomelaka, tokolia nyonso na facilité neti kaka affaire egola ya Jani Sita, motema Nita Sita, mama Emili Nzema na London, motema tous pepele, banyongo ezokola, mama tobomana, mama Emili Nzema, bisous. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.